Oh, Weza Mimi. Weza Mimi. Le cani? Allez, canane. Bon, c'est une place où un bon banda. Et puis, par là, on ngolo bani. Oui, on sopane. Nandengeni, na sopane na komi mai. Puis, mon konzili kolo ya mondongo. Na kita mata. Mais par là, ya on ngolo bani ni loba. Nguba na linyo ko mai. Et ça ligne, au juste on ngolo bani ni. C'est la voiture. Yo masana ngamo ngo pantali bala. Ah ya. Na bien. Yo beno nene ko bete petit xili solo ya bideni. Nandeni non. Yo ukonisa tala. Kapisa ki ono nini ngo. Weza Mimi. Pipi ni makasi to ni. Weza Mimi yo mutu na ngai. Yo bande baka ke so bengi Weza Mimi na le mariage le ki Weza Mimi na chano. Na lobby nene ukonisa te. Petit on a lobby. Oh. Petit ko ba nene ke ngala bana bideni. Ya ngala lobby na nene ma bete ngala ba nene ko ye nene zigzag mo sopani. Sopinga te. Sopinga ndeni. Ya yo pour fo. Ya. Merci la papa chérie. Papa chérie, il fallait que tu n'aies pas mon gombore dans le batama. Surtout en coro. Tellement bon, il a dit que vous m'avez fait ça, on va faire la même de wana. Mais vous avez faux. Na quel bombaché pas pour le mal à présent pour tout n'est en coro. Où sont qui t'ont quitté? Ok, donc coro qui tient la zone. Il y a beaucoup de gens qui vous n'êtes. Tu me m'habite et non qui n'a rien sur la secret là, vous n'êtes pas maman. Car c'est un qui est pour ta tête. Au milieu, ça n'a pas été bongisa dans le bar ma bête. Et puis il lui a dit que rien n'a jamais exilté. Ça nous va jamais battre sous. Il s'il n'a pas jamais été. Le lieu nous avons tout mérité non que bête dans ta démon tout tambola et longo. Non pas bonne Weza Mimi. Weza Mimi. Comment on a Mimi jusqu'au pétrole est-ce qu'on va Mimi c'est là que atona foufou avec tout les comme on a complexe foufou te moi obimi ça ba secret qui moi obimi ça ba secret ya tunyo so Weza Mimi. Weza Mimi. Nini oza président na nga oza pe na nga te na ambassadeur na pe na hotel parce que pose vite na mona eloko munene ba yebisa secret Weza Mimi ngala bakia mo ba Weza Mimi. Weza Mimi mobali yangana mobali meme mwana mwasi loba toyoka ozoremizwa naye na kati ya ndako otuna ete sengaka awa nde ezali kamba batour oyoki nayebisa o ezalaki tour na nde balende nokitala mobali ti lero atunakana baoyo babalakala naloba nozoyemba banda eloko nini ye nga naloba noyo ozoyemba ayo motema lokola ya nkoi nazoloba noyo ozoyemba donc elingi olobake noyo osabote ngai mamukolo so otunaki te awa tosala batour yani ozotuna ngai ya nini oyobi teke soki mobali alali mpo na yo faut libérer na ntongo en plus ya tour na ngai adone changer mwa moki aye fo balengela bebe ah bon bebe nalobi ye omoni awa kolo mama osuka omoni fiero esila mobali ekosila na ye biso fiere nyonso ozosila esi okofinga babiso bakanga na kati ya ndako azali mobali ya meme maloba yokoloba tokutake biso mbale te mama aloba na ngai amwa moke oluka bana age na videlo alengela place omona bakoluka bana age na ote omoni nga nasukisaka ponga nde nasukisi bino mibale bamama mibimba basali balekela l'air olobi santai tala minene ngani naza alekata ndako ezaka nga ndako okanga moko obimisale ayebisa kote abandolola na salon to nayaka sika oyo solesa biso ya salon osokwisa mibeko wana okoyoka eloko mamukolo omoni bino nyonso baokende baotika nga na kati ya la séance est levée makelele eleki mais je peux pas être à l'aise na bamama mikolo basala vikala bancien de sayo oza vraimen mwa moni yo obenga videle kokro vide loin akanga otanga na soni ya mibata ya munguma na ngai okokima okokima ndako nde na lopi okokima nga nakimisaka nayebisi yo okomo yo so oluki mobala age na ote okotelenga na kati ya kisasa oyo okomona mosusu ye aleki ati alobi nange eloko akoka te
Na yibisi yo petit Gauthier. Ngai kukoma na komi na Lubumbashi. Nakutani na petit nanga mokuya Diogo. Oyu nono banda ki kuderange ngai na telefone. Azo yibate na Lubumbashi wana nga nakutana kina Christian Mulopo. Petit nanga wana ya Diogo. Na tunie okoko uzale na mputute. Po na yibisi na lubi lukila ngai ate ya 800 francs ate ya 1000 francs na kita nango kisasa. Na yibisi na lubi pesa ngango po nono amuna makambu ne. Oui, ma solution là. Elle vient goûter. Ma solution papa chérie de non pour Kalisou. Ta yibisi yo. Si dans le Bumbashi yango la yango kaka. Yango la yango. Et ça dit non. Non yo komu saka na ngalari. Mukolo wana Gauthier yaki kutala. Papa chérie na kende wa. Gauthier ça que na kende wa. Ukutaki eh? Bana ba ino funa, bona ba ino bombe. Oh ça mobali na ngai. Kade na episode yo wana. Omoni ba momi ya mike bobe. Faut je fula miswa. Papa chérie na bazua. Non, sokuni kambuzali funa luba. Non. Ngana za ku dépenser ibere poni yo. Temporiser papa. Te na ku temporiser ezali likamute. Mais lelo inono ndenga sa butia komi bu. Azala ki ne ye ilenge. Po uzana yo pe ilenge. Mais par rapport à Telema. Tala lelo. Non, le loi azongi ki nono na bazipi mukuse. Izambongo ngai. Na kokulinga te du merite ngai. Za ku merite ngai. Uswa na kusanze. Na kusanze Gauthier. Hemba. Te mono na bolengo za ki grand jogo. Ngana zara ki chasseur de tir. Iba sekele mona. Na yibisu yo. Ngai muto ya yibinga malamu. Izadi Coco Tamba. Non papa chérie, notre Seigneur zaka na ba. Parce que siga pe bon. Zali lokulu. C'est mec. Ah, mbote hein. Mbote mama. Na batizi buyi. Na balabala buyi. Poni. Uzuri yana nzila? Hein? Non, il a rapposé un t-shirt, ça la t-shirt en kitoko. Buyi, bon buyi. Yaka nani. Kadidia. Koko ufanda te. Kama te kidi ufanda ko? Ufanda te. Yuko mna bana nikebo. Tena fandi na bangu baza bilengi ya mwinda. Neto limoni lati singilo yi. Eh? Otondi si me sandi ngona na badiere. Tengate mokunzien. Yo bino uzaka so uzana mbonde uzaboy. Ni sinyo se sesi lo tire no kande uzana. Ukile kulanda bana ya age wana kuluka o atendre age na bango okufia fa. Yango bozo kufa na ba hotel. Non, izali lokute. Viena asele masamba ba bijou yaki. Ayele nga biloko. Ah, sele masamba yeye ni wazali yao. L'homme noir dans l'océan. Il y a besoin de nous contenir. Madame. Ok, d'accord, on a coupé ici. Ah, Wato. Non. Kubenga ngati na boy. Na boy na lingite poni. Bela bazwa no sono sa na nzima ko za ata msuku fi o vivre na libanda po na biki na ndako moza na mwasi. Okomi soko bima mama bi mama soko poni. Gauthier yibisa ye. Te. Di Gauthier za la rate poni. Yo za la rate. Ton soga vya uti bulo za la na erno. Wala momine. Na sepelite ngala yebi mo sandako. Ngala yebi mo sandako o sunani. O nani. Za la te papa chérie na boy. Non, il yoko yoka bino te na boy yoka mutu chini soli kambo ya liko batuna katuna uswa tunete manake wana mama top camarade ya grand prêtre mère na bale musala yo moti ngane na buka imapeka tala kama te somba na liboke ute sali bien ke na fane na nga jeune na sala bino ba jeune sala kama na nkombo siko so ebi ya moni mbongo ondali nga olemisa mpona mamba ba dollar na ye somba na no viande sika wana lulu dia viande somba viande sorry ujiza usala hivi openga Olga Mbambi oya ngola obei Olga Mbambi apasio mwana hiya mwasi baka français na portugais papa zana mwasi oje sekani ndio tulati liputa naye bangonia basati banda ba ali kamba tu bangonia nino si anga kuna mona ba na bien so uzani mwasi na ngame so liputa bato lati na liputa bata ma ku tu no lati bo bo toke teni yango ba ana bezo ni ba yeba ke to na ngama abima si ne ba fatigo na ko shwane sike ko simba sengo na te
Na matiti. Umati? Na tukutu. Yem sende kuno yatila ngamene sukula. Fatigue. Babita maiti. Oyoka ete. Oyaki nde libala. Okatoke oyaki feti. Avant da muto za Okondima. Olobe. Omoni baso kezo. Be impone amona ndazana. Nakero bana tilo mai bike boy. Zanga mona tilo mai. Bota. Mo tu bang ni. Fat. Ko tu kun lo guzati. Ni bi hai. Fat. Ni bi hai. Ni fat. Ni. Bon, on va mettre toujours que man, il toujours que gens qui Você sabe dia. Você sabe. Coloca tá colorido na ligota mundo teu tempo. Comment c'est ah c'est comme la boulangerie. Bah tu vas en map tout le temps je map. Je comme on est tout la boutique. Ngamoni pour mon yoa. Bah ils ont moi si à ça tu me suis pas bénéficier dans les autres là. Boton à ngava. Cher non coco. Bidela. Ngamoni ni majibu. Les octobre. On va placer Isoka. C'est quoi la demi-journée. Fato. Kwa so yo. Pona ba makango. Tapunda kaka. Mpu. Kabula libota. Ils ont kabula libota loco. Petit wana. Manager solution. Ayebi. Petit kabula. Petit kanga. Na kana pesa ko legi boy onye ke nan zeto susu yango boy ba se ba koko koko bari mako boy ku fle mo bay bo mena azma mais petit yo nango teka ka wasiko bafuta ko bien oui ore marka ati na zana bal na somela na tela ko longité oui donc obim sa ke longi ta premier ka koko na biso alia ka ngata na zala mo mke do usine longi moko papa même mutu oya ça même prophète au yeba ki yo lia ki ndoki do usine bi longi moko bande wona me usana yo ndoki te yo mbona ngata na somela on tela ka eh maman, amba de maman. Dis, ma fille. Moi aussi. Eh maman, et t'as la mal. S'asseoir. Viens. Et t'as la mal. Maman. T'as la koumanima. Maman. Et t'as la toile. Bonsoir. Ça va? Non, je ne sais pas. Amortissement faisable. Amortissement? On est sur mon prime d'encouragement. Quoi que nous mets-toi ici. Merci. Petit viens, aux Mélanie.
Vous êtes Tirbo. Vous êtes très efficace. Tirbo. Amène-moi Tirbo. Dis, petit. Yakana ngomine. Et bien les bons ensemble. Hein? Voilà l'entraînement judo, ça va bien. Maman. Oligi punda bien mutuka. Ah voilà. Qui beta mo katkacha wa gemi. Gemi ya oyo tetele. Mon appelle AGZ levé mais na côté prison. Tiens faire. Maman moi c'est kitoko. Na yebishi yo mama. Na moni kutwe kotsyo litoi. Ezali na zomi piraté. Et puis tele kitoko na yo, tala masango zomela pona bo pikeliki bo kundu bo nchoto bo ngai bo yo. Mama, nga valelo na kuma moto. Nazalaka pêcheur munene na mbandaka. Na moninga na bongosi. Mama, na pesa mbisi nyos ne bal. Suka na ngona yeko pêcher mami wata. Mami wata nyakuti pambo boya. Pa na kima mboka kilelo. Papa, oyebi ko oloba te mingi na yebi ote, na yebi kombo na ote. Obengi nga na yebi même pas kombo na yo, ozoloba trop. Pourquoi? Nga kombo na ngai Lubande Lekio. Sundiata. Sundiata. Oh, maman na yo moi c'est na ngai. Ça va? Sundiata. Du petit amène mon ici. Je l'ai pas petit, de mon frère, viens avec toi. C'est mon ami intime. C'est mon ami intime, Sundiata. Nani? De lui. Ancien chauffeur va prendre bébé. C'est une période de couler, mais ça, qu'on y a tapé la couler, mais t'es au film à ma colo. Y'a mon tabac comme mes mamans. Écoutez, c'est un rivage. Hein? Un rivage. Oh, un rivage. Mais qui n'a pas voulu avancer? Na moyen na nzete, yo na banzete, non comprendre qu'est-ce qui se passe. On dirait banzete ndé zo sala que c'est comme si donc vert peut-être que mon boy. Punda ya noir et blanc. oh. Punda comme ici na kati vert. Wana dinema. Lande ba dinema. Mais la lande yo. Nana la ke senga yo te. Tangata, ponga na lande tatu na ngai. Ola tatu yo. Tatu na ngai. Batata na yo. Tatu na ngai. Yo siko ne moni yo ne vedi. Siko ngana lande na. Wana ni ba mama ne yo. Mami na nga. Ba mama ne yo. Avant. Et ça quand on va te, où ça démarrage. Ils ont coupé parce que quand vroom. Petit ilanga veri hein. Oui na promise. Bongeti. Tana bongeti. Oh, you come what? Ma fille, na jongle qui sait. Oh, you say un niveau? Ma oui. Ma fille. Andimi chérie. Andimi, Luzani ni ba chérie. Kasi ko ikan. Oh, qui ça. Kasi baba yi. C'est Kama ta bombi se lutte comme ça. na moni c'est mieux. Oh, Passez ngai. Sila. Akati. Baby Petit saka. yakana veri, na mena ngata ni. Na baby saka kambara moko ba sentir. Ok bitumba kolokota bien nini? Oh, nini. Oh, you sale nini boyiko? Les quatre jawa. Yilanga veri petit. Na melo yuzalia. Mon appelle chimie zo sala. Qui souka na ko bimisa couleur. Pierre de France. Ma fille, comment est Yonan? Monsieur Lolo? Ah, ngai papa Sundiata. Enchanté. Oui, camarade na Sundiata maniata. Ayi. Ya landa mami ni ye, alanda be tati ni ye. Te yon dolanda mama ni yo, ngana kama ta tate na ngai. Ah. Sikoi boy. Ya faut tout solo le makamba. Banu bateka ngo ba yebaka te, banu bateka biloko ba yebaka te ke ekosala ke ya te ke na ye mais réaction. Nchota moto. Ibandi. Te ke na ye. Nchota moto. Ima peli. Hello? Izanan. Delwe. Izala kabwilo kwa yingi.
Nani, ngani kwandi nani? Yo pika kale lelo. Ole lelo. Esudi, umeri pe. Maintenant, j'ai solution. T'as bien fait. Ami côte ici. Tango usimba mwana babi. Bon, ye bango baza ba locataire nanga mais nazakana ye mingi. Maman, elle s'appelle Miss Lolo. Ah. Ndeko na ye Olga Nongi. Olga Nongi. Voilà, c'est bon. Maman na Dekawuchi. Ah. On a bien ça nini? Chérie, nga na benga na agence ya kozwa ngai banda na tika kuna matanga mbula na oya makolo zonga boye yo tanduma oyo yo nalobe fide lo sakalanga fide lo sakalanga fide lo sakalanga tata oyo na so odanga yo sala tamba pato mila lo sakalanga yo fide lo omani yo tata mukolo na la bisa nga sala na ba je
nduma te fidèle abala ngai. Fidèle abala ngai. Abala nga mama. Abala nga la na punda. Okomona fidèle yo. Na retrouver yo. Yo, omoni yo, na kola kitao. Na yo ba su musu ba kana na. Yo ba na ndanga ngola na ngala tima tima ndanga ko tima ba ba. Wa kana na. Na kana na ko ba ba. Fidèle mama ngai fidèle yo mama na ka lingoma. Omoni yo, lelo tokotala nzela ko songa ndaku. Oya mela masanga na sopela biba ko bandoki. Tata bukolo. Obandala na ngala na punda ko kita ko na mabele. Yo, yo mosi kitoko boye sona otana bimsono kitata la mitala nano mfatu wana za papa na yo ngana za jeune tala yo mutano no yetele menanga est-ce que mona na 6000 loketo mfatu quand même na penda de ma part je vais dire ceci de ma part ngana osepeliso na nyonso malgré côté financier nous allons avoir difficulté mais dans ces pétitions bon moi ndanga solo ngasola linga vide loin na linga na ngai te ponde nya amuta age na ngate mais na linga pona mbongo apa mbongo ngako linga vide lo te po mbali age na ngate mais ko lo bate ko nini lo baka kena to linga na biso bolingo mo ya biso biso ba jeune mais ko chate ke pona mbongo po ke sa yo na mbongo tala na beauté na vraiment batia na tata na mokolo mitia atia yo solo wa troisième femme raisonner nanu et le belo quelque chose de ma part ngana osepeliso na nyonso Fatu. Quand on a cowboy fatigué, tu vois papa na vie de loin. C'est cowboy fatigué, là papa mukolo. Si ko weza ko mankenga. Pongam na linga ye na ki mukolo ngam na linga to beta maso mususu ya biso mbale ko beta maso ne minziki ambai na nga respect. Mais ngana mitso na zo ka mbanda. Hein Fatu na nyoso skolo binde. Tant que jeune. Ça bini. Bon, on a peine raison, mon air mon peu boé, bolingue senga pe, mais tu peux se sentir qu'il y a ça vraiment quoi. Mon appel côté qu'on a air mon pétard vide de loin, à combien de papa, à quoi na été. Son lingon de peau, wa gêne. Mais pour la marambo, mbongo bani pas na rolinga, on a lingo pour aboga, wa gêne, vide de la coco, à quoi na il sauté, comme boy fatigué. À part ça, c'est vu comme machineza. Mais et banate poso et bani vu de là surtout camarade nous on a 2 minutes na amuno mulaya lingo balo papa et pardon on a ngambo président mimi ngana président mimi déjà ko to beba na to pesa na même pas tamboti potara ya zabilo bela poso comme pas vu de là abo mabiso mbale ngamo le bana discrétion mun ngana buna muta discrétion pardon moi le temps na umela awa il y a contrôlable comment akela tout le monde na soir on va 18h na soir tala benga mai angapela linga makasi so sesinga ba na soir na présenter pour ma parente faut vraiment na maman moi na papa déjà boye banaka les amis chim yeah à la mariée à son épouse yuba wana bana et c'est mon kozala na mona yebite donc ebiko tena ngona okomisi ko comprendre que amitié ndenge zala le bata maxi baituma absinga bi minutes la amitié c'est ça nazo kamono oyene sengo de umeminga osomelinga tirbo e pose tirbo de banana e bono osomelinga ta opire te mais lelo osomelinga tirbo so na kamodo olongo opire mai lobo leki ni tirbo cheval blanc nani pompunda ngana mutabanzete ça va te découvrir l'on arrêtant de bazala papa chéri te tu dois se mai nani mère on a kalunga pesa ngani apesa ngamu konga koba ya nena aboyi atobami oh babenga mort oh nini jamais yo za pousse yo za nini ngana za cheval kalaté si na za mukile za cheval so na côte des airs chameau yo za to lo bamba makambo ya barrière une ça ni expliquer ngana dani na même la permis on so ngona balobela chameau jamais balobela toujours punda ce qu'on a un bon punda blanc che yo bon faire ça
Le ballon les années là on pas été. Mais là, ni naza boye. Ni naza boye na petit wana ni Fatou. Petit Fatou. Fatou Joe. Fatou petit Fatou ka moko. Wa papa vit de loin. Récupéré. Petit wana oui, yozu ozana makulu tukana zu maman lekia ya. Cheval blanc, et bon punda. Est-ce que vous lingue punda tout mutuka? Punda. Allez, maintenant punda. Craque, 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 pas. Na bandi ici, yani na boye. Fona songi la mbera ba irsi la renforcer. Pona memleki déjà ba na memleki moi mutu moko tayemi kilima na semboso. Na memleki déjà ye. Faut donner que ça porte parce que biso te papa chéri mu d'arriver c'est makambo nyonso. Petit wana nazana, petit wana musique. Oh, te lo bata petit na Pierre to dimba, na RJ dimba. Babeta ka match na loyengete. Zonga ba mère. Mera PC lo si somo kei. Ta bon ezani. Oui, ça nango. Likofi. On likofi. Fais likofi. OK, oyo lo kono janta beta. Oyo nini? Likofi. Na beta yo toi ko ta. Oyo yaya. Oyo ya accompagner ko banzeti yaya. C'est bien. Yala. C'est bon. Elle a marié. Son épouse. Mais Vefio Tina dans a benga ki peka pour maman banzeti. On comprend que les disques Comment c'est doit? Comment c'est doit? Sweda. Makambo ki auti komona makambo ukuta nango kuna sikozo senga banzeti. Tu n'as nini? Mère Madombunga, yem tabenga ngetsina kuna. Ne viens dans ça koto. Oh, pikiliki bo téléphone renfort. Bo pikiliki bo kundu bo nzoto bo bien vizali. Lo sona madesu. Viens zo luka lo sona madesu na Sweda. Télé mais ça ne levé là. Neuf yang David Poutou, azotonge fa. Bongo sani yana. C'est do ba otuna. Lo sona madesu c'est quoi? Blandine cappuccino lobi to bakere restaurant na fête buena. Na langa kisi. Na McDo. Ouais. Lo sona madesu via zo yeba. Ouais bati. Batikele tika. Est-ce que lingue pona to mutuka? Punda. Allez, maintenant punda. Beko. Yo pende na video. Abe elo pende na so yongo pende na te ba kumisa la bonite. Ya lazui, yekunda kwa kwa ndiba. Ndiba au renforcer qui ndiba. À la mariée, à son épouse. Vivez mon frère, vivez. Boni goto. Ya yanga ndi ono mwasi na zole la télé zando zonga na camarade. Ta vers la vie de l'oeil ya mbali na yebiti. Bité la sani pour la vie de l'oeil na nga mobali na ngai. Mobali na ngai ya bomwana ya jeunesse maman. Hein? Bino moyebiti. Na yebiti. Boni comment expliquer ça on a top. Na salela ka vie de l'oeil nyonso. Nga na lokeli. Maman na nga la kisakanga. Comment aimer, comment tendre, comment faire, comment tout na prena. Hein maman. Na yebite vie de l'oeil ke kozolanga jeune fille moko ya mo. Lisusu. Papa na nga na sama bele na mona watu asekwa. Top. Bozaka déjà mbale kuna na mbana. Papa na ngai. Donc bidenda wana soki bidenda na ye wana esimbi te. Na yebite mbali na nga zoluka nini. Azalaka tu kwa restaurant. Asa nazo sala nyonso ya mbali na nga pe tango sepelisi yo akad osali oyo ko sala na suka na mwa seko. Azoli ndaku, ati bloko nyonso na ndaku bien ndenge nini. Aye kuna. Na ndaku wana. Bongo siko yezalaka wapi? Yezalaka modela ba musulman. Boke musika te. Soki 5 porte mutu na mutu na porte na ye. Yonga kumisa mobile na nga vamande na fanda boyenga mona mobile na nga. Empoli fiango. Tiko ba. Soki fatu mwana ngo mne fatu. Mais fina ye top. Otikele tempo ani. Yaya motema mobile komi nde kuna te. Nazo regretter. Yona bi denda kuna. Mama bolingo no sekena kuna. Bongo ye pe fatu angolo ko yakanga ngabo. Ya munene peka. Bidenda bongo sikoyo kuna yete. Amobeza mbwate kwa lia mikua. Bongo sikoyo. Donc ce que vu de l'oeil linka basa minene maro kufa hein. Mama obinga nazo regretter nga formation so nazo sa njoto ndenge nazo nyokwa mali. Mais tika noko nyokwa mana. Yo tika no po ke ba loka basa mikie hein. Moi bilo mutse zalaka hein. Moi ça yebe lokote yongana mobala libimi libanda ayebi ko lamba te ayebi ko cadran balte mobala ngana chaki à l'aise na. Ngana boko lileki na ngai.
nabokoli Gisèle Zangwa boete Gisèle ti ake France abali mobali na ye ti lelo nazwaka bafélicitation pa Paul Mwila abi mama top wakadra eleki na yo mpo na moto akisangani biso tokoyisamaka te toabana niau mikongo na biso elalaka na se te solo Thérèse akosalanga bote na osouffrir te mama na mbala ngo misanga na libanda ondie na sa elo te Thérèse na komokena na age vu de la comme na kokufa apostate ezali nani semeki na ngai akomisaka mbote na ngai tokutanaka na ye tokutani na avant-hier akomisaki papa naosilikela iso na mo bokutana ne wapi tokutani na bar na ngai na mo bazali mvana ye bazomela mobali na nga nakomba yesu mobali na nga kota bar te na top na biso yo ovimba libumu mobali na nga kota bar te nazokovimba libumu ya ngai moto natindelaki omboti ovimba libumu te mwana mama top biaka mpona komokela ngai akoya avandi asechange alati kilote azala na bapeti yake onakie na bar bato bakokana na bango topika bato bakokana na bango ye te ongo betaka motema te omonaki vide na bambanda okomokosa mbai na makambo nalobi nde namonaki natonika so mbote napesi bino nyonso mbote bana ya sefa naza komona bongo gode koko nikola business volima opeleki makasi te ngabe na obela te bone ndako ça va naika beau frère atikele nga te nini l'art ayebisi nge eloko te namona nga mpe te atiki nga mpe mbongo te ayebisi nga mpe teke alakaki mbongo bobenganaki tobenganaki kutu te tomonanaki nde kafaki apesuka wana te ndeko na ngai yo wana leso na ndako awa nga naleka awa lobi na banda olekanaka na bandal na kote ya inga wana epa nakenda ota masanga mo batindi nga na famille na ye abengai na telefone fali nake epesa message mo epa na bango nde nazoleka terrasse mo ezalaka na coin wana namoni na bamaster nde bazalaki mwa ebele na momi mo boye wana camarade tosemeki bon frère ekutani na ye alata costume ya bleu costume ya bleu oui vers ba 17 heures ye eza costume ya bleu te costume ya bleu tokutani ne vers ba 17 heures osololi na ye ye mtala baitanga naleka lelo 17 heures auti mosala ye asechange alati kilote abimi na coin ye te donc nga nabosaka mpe na beau-frère nga nabosaka ye mais papa na ngai ndeko na ngai nazoso vérité ye te aza mpe na costume ya bleu te auti mosala alati ne kilote avandi na sengle ezalaki na ndoto donc ezalaki na ndoto soti zela non oyebi ke oza deuxième personne oyebisanga likambo na koma mwa likambo olushi camarade nanga top oyebi ete ayaki awa aye koyebisanga likambo moko akutani na semekino na bandal na bar baomela masanga mais soki bofrere no aye na ndako awa abimaka te omona ye akoti alati kilote na ye akefane na kwe mpa bapetine na babeta dame mais bake omoni na bandal yo mpe soye na même problème omoni na bandal nako omona ngo flou po jamais okobosana semeki jamais to mpe okobosana mobali na ngai soki oye na oyebiseka olekaki ozwa mbongo na ye alakaki yo combien oyoka miluki ya makanga aza akaso na 20 na peso na okaka ofutela transport okende mais papa na nga ndeko nango okende yango kaka soki aye na yebisi eke yo olekaki ozwa mbongo ubi ozela ye de toute façon bon soki ayeka complete ka soki amonika obima na ye atikele obima atikele nayebisa bon nayebisa mamani yebisa bango na eleka kuna oleka sawa
memo be kolia ngote bisiki te comment aime quoi Sony top donc yo pona yo wese olia te wese même na réunion na bina ba lokole bande ko ba lokele ba comme lemba yo wani anakacho ngolia nakacho oui ouais vous avez rendez-vous la photo oui bonjour vous désirez s'il vous plaît non le papa fidèle problème si problème ezali excusez-moi ndena kotisa kobenga bino to ko prévenir bino ngale tu yebani tete oyeba na siko papa mais tu yebani te presque ezo lokanga boyo na fin na mamal ba yo zo ba rere passer pam nga mbala mikolo te na olukande bidenda po ngai bakota na bilanga na ngate nga bameka ngati soko meki ngo omona nga pena na porte ndako na yo nako esa bi mbala nga za minere za mwa mukie mbala nga za mwa 87 na mo sina mwa 90 soko na lingi te mama mwa mukolo kwa bidenda wana alinga mbala nga mwa eloko za près ngobimba na ko iya pena na amona nga pona ebisa kiki na provena ki kena ko iya awa na mbala nga 2 minutes na linga ko te muta simba on a la propriété privée na ngaya ngape shanga na temi awa na linga ko ba jeter on se lega nzana ba tuna ba pi ba sango yebi de na mnena yi na ki ndenga zaleli apese no sango tina kanga ke na nzela Fatou okay wa ngaku yo buso sala so azape ngo so azape yebisa ye aluka mbele so shoka bazala bango ko na shi ngate ya bisibino ikuta ya utika ngo la pression bidenda olukinga na oya ko témoigner bidenda ça kapena opasser le nkana kata mpanga bino awa bidenda banga na ngalo bidenda bafina banga bidenda na la kako kena oya oli putana ngayo na ye bidenda bena ostristo oli putana yo ozokende konga ubimaki na te pa les potés écoute les potés écoute wa yo okende konga yo koluka raison te Dis, maman, kuluka réplique te. Kota kuna kanga bilo kuna e pas tata yo na mama na yo. Ye siko ni kama ebe teka. On est kinga na kwa mi kitisa. Lelo na pas tata yo na mama. Dis, namona mwana mwasi awati. Mais soni kuyo kusaka soni bebe. Bano yezo kende kuluka. Baza bana oyo. Na respecta ngana quartier. Ok wa. Yo.
ta mai ndenge wana otie yango na mesa ale ngai donc c'est tant que sukula yango ka essuie na bango yango les poteaux donc yango et jouer qui rôle et essuie donc et pourtant ça oyo bozo yeba ngote na ndako loba ya bazo yeba te nazo koyeba chaque fois ko tianga nga na kati te oyoki lia lisusu epesa force mpunda te olingi mpunga to motuka bayebi valeur na ngai te déjà mwasi na ngai liboso lelo mpe samedi tola misisia bazo koyeba mkolongola ndenge mwana ngulu mabe ndumba ya bidenda alingi biloko ya importe te zoke ngwe ya potopoto ejelo komona mayele na ngai naliaka manje tia komona mayele na ngai omona nkala te baspray bana basi na bandako te me bana mobulu te yayo batongola yo be bavaccine yo ngana za mobulu te na bana ndi basisa okuno kwanju kwa restaurant ale koma peta utokendo kuna boya série zela kale na bonga matongo kele kuna bakele kutubu na wese ya mbalo top mbalo moko mbala moko zobo na zolinga ngote